Shalom, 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 peuple de Dieu. Bandeko Shalom. partout aux hommes, les 4 comme les 5 continents. Tant on a biso ekoki, bandeko nyonso oyo tolandaka émission, on a bien émission na biso neuf de l'esprit. Toza prêt pour na kokabola sa malamu, melelo oyo nzamba asali biso grâce. Eza dimanche moko spécial, tozali na musala nzambe, ya ko se présenter après na kofongola prière, a ko se présenter pour na tobanda mayekosi oyo nzambe atie kati na ye na lisunga molimo santo tosambeli nano mpo tofongola ntango na biso ya koyoka maloba na nzambe nasambeli tosambeli elongo na bandeko bozolanda biso live tosambeli na kombo na yesu kristo de nazareth nzambe malamu nzambe na ngoya merci le bon dieu merci le roi des rois mpona mama kitoko oyo osili koakorbe biso merci mpona grâce na likolo na biso nzambe osali biso ngolu toya na présence na yo pour être l'obligation toujours dans la parole, poussé par le Saint-Esprit que les hommes de Dieu ont parlé, les autres dans la musala ensemble, oyo nkolo azala mboka musika oyo bongisi mpona kolisa biso maloba na nzambe tosengi molimo santo kamba biso elongo ozala na biso ebandeki nosuka na autorité olatisa biso tobengeli misala nyonso ya satana na bandako bandeko na biso na bapare na bango oyo bazwi libaku bazolanda biso tosengi présence ya sainte ezakamba biso au début jusqu'à la fin na kombo na yesu kristo de nazareth tolobi amen. Amen. Oui bandeko tozwi libaku ya koyamba mosala nzambe oyo nzambe abongisi na mokwalelo ndenge tosili koloba no tokutanaka chaque dimanche na chaque jeudi à partir ya 19h tozwi mwa koso moke na bapare mwa baketaka moke yango wana bandeko oyo tozwi libaku tozala connecte na kotika mosala nzambe ase présente nkolo atie likabo kati na ye mpona biso ase présente bongo tokokontinue momo na biso ya koyoka maloba na nzambe na nzela mosala nzambe ntango kose présente na nsima papa totikili oyo nzela ose présente na libota ya bana nzambe oyo balandaka biso chaque dimanche na émission neuf d'esprit totikili oyo nzela ose présente bayeba yo oza nani. Alléluia. Oui, shalom, shalom à tous les peuples de Dieu, shalom et pas nyonso beaucoup d'amis, qui bien en kolo yesu ezala na bino, pe ezala na biso et pas nazali na libota mobimba. Amen. Je m'appelle Papa Silas, évangéliste Silas, Aouze, na fandi na Belgique, précisément na Liège. Amen. Na église na biso ezali église le bon berger, pasteur nangai, ezali le pasteur Mbo Gonda. Amen, amen. Amen, amen, amen. Merci. Amen. Papa se présenter biso soyebi esikoyo mosala nzambe azanani ya se présenter mais tokotikile mama oyo na lisunga molimo santo teme onkola pesie tokambama nzela moko tozala attentif et tozala baestilo na biso tofongola bapare na biso tozala connecte tosineli bandeko oyo bino bozala bami na Facebook ke ntango ekoki basala nzambe bazali prêt mpona tokabola bilei ya molimo ezali liloba na nzambe papa sila totikilo nzela obanda message. Amen. Amen. Voilà, bien-aimé dans le Seigneur, na lingi tobondela nano po na liloba oyo tokoyoka na sengi vraiment molimo no mosanto azala na biso elongo molimo mosanto papa zala na biso elongo saint esprit a enseigné biso banso saint esprit a sosolisa moko na biso saint esprit a pesa biso appétit ya ko s'approcher pe a fungola biso banso matoi ya koyoka po ete gloire ezonga sepai na yo na tondi nzambe na kombo kaka ya Jésus Christ de Nazareth tolobi amen. Amen, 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 amen. Voilà bien-aimé, toza kozwa makomi na nzambe na kosenga na ndeko oyo aki kosalela biso mwa lecture na mokanda ya nzambe tozozwa mokanda ya acte des apôtres toyebi histoire 6 tokozwaka le verset 22 ina 31 ndeko oyo azwi aki kotanga acte des apôtres chapitre 6, Actes des Apôtres, chapitre 16, le verset 22 à 31. Ndeko ya zui akosa la biso lecture, bongo toyeba ko partager ensemble. Tozana mukanda Actes des Apôtres, chapitre 16, verset 32. Verset 22 à 31. Ah, verset 22 à 31.
Actes des Apôtres, chapitre 16, tobandi na verset 22 à 31, totangi na kombo na Yesu Christo de Nazareth. Amen. La foule s'est aussi soulevée contre la foule aussi s'est soulevée contre eux. Et les juges ont fait arracher leurs vêtements et ordonné qu'on les batte à coups de fouet, pardon. Après les avoir roués les coups, ils ont jeté en prison en commandant aux gardiens de la prison de les surveiller de près. 24. Parce qu'une telle consigne, les gardiens les a jetés dans la prison intérieure et emprisonné leurs pieds dans les entraves. La 25, vers le milieu de la nuit, Paul et Silas priaient en chantant louant Dieu, et les prisonniers les écoutaient. 27, tout à coup, il y a eu un tremblement de terre si violent que les fondations de la prison ont été ébranlées. Toutes les portes se sont été embranlées et toutes les portes se sont intermédiairement ouvertes et les liens de tous les prisonniers ont été détachés. 27. Lorsque le gardien de la prison s'est réveillé et a vu les portes de la prison ouvertes, il tirait son épée prêt à se tuer, car il croyait que les prisonniers étaient s'enfuis. 29 et 28, pardon. Mais Paul a crié, nous sommes là tous ici. Alors le gardien a demandé de la lumière. C'est entré précipitamment et s'est jeté tout en tremblant aux pieds de Paul et Silas. La 30, il les a fait sortir et dit, Seigneur, que faut-il que je fasse pour être sauvé? 31, et Paul et Silas ont répondu, crois au Seigneur Jésus-Christ et tu seras sauvé, toi et ta famille. 31, amen. Hein? Amen. Est-ce qu'on peut acclamer la parole? Amen, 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 amen. Amen, amen. Amen, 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 amen. Pourquoi toujours partager par l'aide du Saint-Esprit de Dieu, toujours partager la force de la prière. Amen. La prière, c'est une puissance, c'est une force. Bien-aimé dans le Seigneur, mon Christo yokangai malam. Bien-aimé, wanangai na yo, tondimeli Yesu Christo comme Seigneur et Sauveur. Yebaka yango ke tokomi na dimension mosusu ya koyeba koluka Nzambe. Il faut koyeba koluka Nzambe na tango nyonso. Faut koyeba koluka Nzambe na ba circonstance nyonso. Il faut koyeba koluka Nzambe na ba période nyonso ya mikakatano to bomengo na kati na vie na yo. Il faut koyeba toujours koluka Nzambe. Amen. Peu n'importe quelle situation qui kokomela yo na ngai na se na moi. Toyeba koluka Nzambe. Nzambe balukaka ye pe ye amonisamaka na ba oyo baza koluka ye. Tozomona awa, tozomona Paul na Silas bazalaki na mission babengamaki epa na Yesu Masiya. Bazwaki deja ekateli lokola nga na yo tondimeli deja Yesu comme Seigneur et Sauveur na biso. Tozwa ekateli. Paul na Silas histoire oyo toyebi yango. Paul na Silas bazalaki kokende kote ya sango malamu. Bakutanaki na ndeko moko boye ya mwasi azalaki babenga ngo ba divin bato batalisaka bayebisaka bato ba makambo olakisi loboko na yo ayebi
Mais ndeko ya mwasi azalaki kosala yango ezalaki lokola commerce na ye. Azalaki pe na maître na ye. Abandaki kolia mbongo na ville wana. Mais Paul na Silas tango bakomi bamoni ndeko oyo tango amoni mwana mwasi elenge mwasi azalaki koprofetize bato bamakambo kolobela bato bamakambo ya bavi na bango. Nzokande tango bamonaki Paul moto oyo abandaki koseka abandaki deja komitungisa makati na ye. Aseke Bible lobi na biso mwana mwasi oyo azalaki na esprit ya piton kati na ye. Azalaki na molimo ya piton oyo bandaki koyebise bamakambo ya ndenge ya bavi ya bato. Azalaki na divinité ya piton. Ekomaki lokola bato nyonso na ville bayebaki mwana mwasi oyo soko ye pa na ye otalisi maboko ali alobeli makambo ali bofuti bango mbongo. Ezalaki lokola commerce na bango. Mais tango bakomi epa ya Paul azalaki koleka na nzela bamoni ye mwana mwasi na pe amoni bien aimé ye bango ke mwana mwasi oyo abandaki koganga mutu bato bozomona bango basali na nzambe le Dieu basali na nzambe vivant basali na nzambe vivant tango azotémoigner eloko oyo abandaki kosala yango mwa makelele mingi Paul apusanaki na Paul na Silas bapusani pembeni na ye bapamelaki ye babenganaki molimo ezalaki kati na ye ezalaki kolobisa ye wana ya pito. Molimo wana ebimi maître ya mutu wana atalabi me sikoyo akomi sérieuse mwana mwasi akomi sérieux parce que esprit wana ebimaki po akutanaki na bato oyo Paul na Silas bazalaki na Jésus Christ kati na bango bazalaki na Yesu Masiya kati na bango kozala mukristo eza malamu me kokotisa Yesu kati na yo eleki na nyonso. Amen. Paul na Silas bayambaki deja Yesu Kristo. Paul na Silas batelemaki mpona kokele kote ya sango malamu. Me bakomaki na kokoma na mboka wana bakuti mwana mwasi oyo azalaki koprofetize me azalaki kosala yango na molimo ya mabe babengi yango molimo ya piton. Mais comme Paul na Silas bazalaki na vrai bazalaki na lumière oyo mwana mwasi azalaki na ténèbre bapamelaki ténèbre babenganaki misala ya molili kati na mwana mwasi oyo mwana mwasi oyo nguya na ye ya koprofetize esilaki. Alors bamaître na ye balobi non bato bauti wa balobi non bato baza bajuif bayeli biso culture mosusu bafundi ba Paul na Silas. Et tozongi na verset 22 ndenge totangi na tina 31 bakangaki Paul na Silas babwaki bango na kati ya prison. Bien aimé bakangi Paul na Silas babwaki bango na kati ya prison. Mais na prison bazalaki maboko lié na bachaîne. Maboko na bango makolo na bango ezalaki lié na bachaîne. Et puis balobi ke na kati ya prison bazaki kokumisa nzambe bazaki koprier pe bazaki koluwe nzambe. Amen. Bien aimé dans le Seigneur. Bible na biso que vers minuit tout à coup bruit moko makasi elekaki tout à coup bachaîne ekatanaki prison ebukanaki baporte efungwamaki pe bato babimaki na prison baprofitere babimi bato babimi be basoda bamonaki ça ne va pas babandi kotala me bato tokangaki bango baza kaka na Paul basoda bamoni ke balingi bato nyonso babimi bakimi basoda balingi bazwa mopanga mpo bamiboma bamoni deja prison ebukani batutu baki bakoboma biso balingi bazwa mopanga bazwi epe mpo bamiboma Paul na Silas bagangeli bango bosala mabe te biso tozali nano awa bato wana baye basoda na baye bamoni bango ndenge bachaîne bakangaki bango ekatani Paul na Silas batelemi bango ka fixe baye bafukami liboso na po babi qu'est-ce que nous pouvons faire pour être sauvés. Alléluia. On a ici bango na verset 31 dit crois au Seigneur Jésus-Christ tu seras sauvé toi et ta famille. Amen. Bien-aimé so botangi Bible histoire o nyonso bokoyoka ke bamemaki bango bakinana bango tina bandako na bazwaki Paul na Silas bakina ndako na bango balesi bango bamelisi basukoli bango bien-aimé tout a changé. Dans cette lecture, tu kotanga ndenge toyoki ndenge na expliquer bien-aimé dans le Seigneur.
thème na ngai ezalika nazoyebisa yo la force de la prière. La prière, c'est une puissance qui libère. Amen, amen. La prière, c'est une puissance qui libère. Amen, amen, amen. Nalingi tozwa tosala analyse naza na 4 points oyo tokoyeba kopartage nango. Bien-aimé, Paul na Silas bandimelaki Yesu comme Seigneur et Sauveur. Alléluia. Wana eloko ya liboso, il faut croire au Seigneur Jésus comme ton Seigneur et ton Sauveur. Amen, amen, amen. Bazwaki Yesu Christo, Yesu azalaki, toyebi histoire ya Paul. Toyebi ke Paul azalaki criminel. Toyebi ke Paul azalaki criminel, mais sur la route ya Damas, akutanaki na Yesu Christo. Yesu akotaki na bomoi na ye. Yesu akotaki na bomoi na ye, Yesu pe afandaki kati na ye. Pe Yesu abandaki kotambola na Paul. Alors Paul azalaki lisusu oyo toyebaki te. Oyo toyokaki na sango ke abandaki konyokola ba Kristo. Paul abandaki kokanga ba chrétien, koluka ba chrétien na nzela Damas, azwaki même mission bato ya batemple na ntango ya kala. Bapesaki ye mission. Bapesaki ye mission, bato ya synagogue, bakonzi ya synagogue bapesaki ye mission akende kokanga ba chrétien. Babo babengami ba Kristo na nzela ya Damas. Mais kokutana na ye akutanaki na Yesu na nzela ya Damas. Yesu akotaki kati na ye. Yesu afandaki kati na ye. Yesu abandaki kodirige bomoi na ye. Paul ye wana zwi Silas bakomaki kotambola na ye kokende koteya sango malamu. Alléluia. Amen, amen, amen. Bien-aimé, soki totali na Apocalypse 3, le verset 20, Bible lobi na biso, voici je me tiens à la porte, je suis en train de toquer. Si quelqu'un ouvre la porte de son cœur, j'entrerai et je mangerai et je soupirai avec lui. C'est-à-dire quoi? Yesu aza na posa eke yo na ngai tokotise kati na motema na biso. Tokotise kati na bomoi na biso. Po ete ye moko ayeba kotambusa biso. Alléluia. Amen, amen, amen. Eloko ya liboso frère na ngai, sœur na ngai. Eloko ya liboso ezali ndimela Yesu comme ton Seigneur et Sauveur, pe kotisa ye na motema na yo. Amen, amen, amen. A diriger être na yo tout entier, âme, esprit, pe corps. Eloko ya liboso. Kwete losambo na yo na ngai ezala puissance. Kwete losambo ya nga na yo ezala une prière puissante ou puissante. Bien-aimé, dans le Seigneur, la prière peut être puissante lorsque tu crois en Jésus-Christ et lorsque tu te laisses que Jésus-Christ habite à toi. Omitiki ke Yesu afanda kati na yo na ngai. Amen, amen. Alléluia. Amen, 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 amen. Bien-aimé, soki Yesu afandi kati na nga na yo, prière na yo ekozala très puissant. Alléluia. Très puissant. Et la prière sera très puissante parce que Jésus habite à toi. Amen. Bien-aimé, Paul tozoka na Silas, oyebi oyoka ba histoire na kati ya Bible. Mais mokolo akutanaki na Yesu Masiya abongwamaki. Mokolo akutanaki na Yesu Christo, Yesu angelisaki ye parce que Jésus est la lumière. Amen, amen, Il est amen. dans le monde. Ndenge makomi na Nzambe lobi na Jean 8, le verset 12. Alors que je suis la lumière du monde. Celui qui croit à moi ne marchera plus dans les ténèbres, Amen, mais il amen, marchera amen, amen, dans amen. la lumière Gloire à Jésus. qui donne la vie. Bien-aimé, Yesu akotaki kati na Paul. Yesu azalaki na bango elongo. Wana Paul akomi sikoyo motei ya sango malamu, abandaki kokenda bamboka. Atambolaki na bamboka ebele, akende na bamacedoine, akendaki na bamboka ebele wana na Actes des Apôtres. Okomona ke il a fait de atambolaki mwa mingi mpona kote ya sango malamu ya Yesu, ya Yesu Christ. Paul atambolaki mingi. Bien-aimé dans le Seigneur. Bazako tambo wana voyage bazako kende, bazaki na Silas. Mais basoki note ya sango malamu. Bakutani na mwana mwasi azaki na molimo ya Piton. Bango bapameli, Paul apameli molimo wana, bimisi molimo wana. Mais bato ya lokola ezalaki intérêt na bango, bazaki kolela na wombongo, bazaki na molimo oyo prophétisaka, mais ezaki molimo ya mabe, eza molimo ya Satana. Alléluia. Amen, amen, amen. Hey, je voulais te dire une chose.
Satan aussi peut prophétiser dans ma vie à bateau. C'est vrai. Satan peut prophétiser. Satan peut prophétiser dans ma vie à bateau. Bien aimé, moi si on se contente dans acte 16 wana nyoso. Okoka ke mwana mwasi oyo abandaki ko prophétiser dans ma vie à bateau très bien. Akosoka tali okaka tali liboko na lobi. Mais azako travailler na molimo nini? Azako travailler na serpent. Quand on parle de serpent ici, c'est le diable. Mwana mwasi oyo abandaki ko prophétiser ba makambo ya bato. Soka monyoka tali albiyo boye vino ye kozala boye. Oui. Mais tango akutani na Paul na Silas. Paul a pamelaki ye. Molimo na serpent bimaki. Alors bato yo bazalaki ko bénéficier nango. Basalaki nyonso po bakangisa Paul. Bakangisi Paul na prison. Bien tant que tozabana na Nzambe, tokokutana pe na ba situation ndenge na ndenge. Tokokutana na makambo ndenge na ndenge. Mais eloko ya liboso ezake otiana no Yesu ondimela croire au Seigneur Jésus na ta vie. Amen. Ndimela Yesu kati na vie na yo. Kotisa Yesu na vie na yo na ngai. Yesu afanda kati na biso. Soki Yesu afandi kati na biso, bien aimé, tokokutana na ba problème, tokokutana na ba situation, mais Yesu akobwakisa biso te. Alléluia. Amen. Gloire à Yesu Dieu. Christ bana ko intervenir biso. Paul na Silas babwaki bango na prison. Basi bandime bazaki ja basali kati na Yesu Masia. Bazaki ja ba serviteur de Dieu. Mais bakangi bango à cause de l'évangile, à cause de Jésus-Christ. Jésus akotika bango te. Tango babwaki bango na prison. Bakangi bango na prison. Balobi na biso boye. Na verset 25. Vers la minuit, na kati ya minuit. Bien-aimé, minuit ezalaka ta moko. Il faut toyeba bango bien. Minuit ezali ezakotika journée oyo toutaki nango tozokota na journée ya sika. Mais na période wana ezaka période moko pe le diable a opéraka mingi na ba minuit. Minuit jusqu'à 3h quelque ba diable a opéraka makambo ebele na ba vie na mokili oyo. Mais tellement que bango ba Bible bina biso bi vers la minuit, pourquoi ba déterminer yango vers minuit? C'est-à-dire que c'était le temps favorable. Et vers minuit, mon frère, ma soeur, ezali temps moko favorable. Il faut qu'on ait bien aimé. El moko la mukina minuit, au telemi, au moi quelque part la chambre moko boye, au bandiko bondela, au bandiko bele la zambe, pe kotika journée na yo, yo to kotisika na maboko na kolo. Amen. Gloire à Dieu. Bien aimé. Paul la Silas bandaki ko prier. Bible dit que c'était vers minuit. Et ça qui est la période à minuit. Bien aimé, minuit, ezali période moko, ezali temps moko très important dans la vie à mon Christ. Amen. Mon Christ, yebaka yango. Soko zaka na habitude ya ko négliger ba minuit na yo. Te, zlamuka, réveille-toi. Banda ko telema na minuit. Tellement à minuit, banda ko bondela. Lukata 30 minutes. Lukaka ndenge Saint-Esprit ko kumba yo. Banda ko bondela na minuit. Banda ko bele la présence en Zambé. Kotika journée. Te ko déclarer na journée au papa au kotisinga. Na kotambola na yo. Bipa nyoso na kokende. Mais bipa nyoso na kozala. Et pa nyoso bana na ngai. To mwasi, to mobali. Et pa nyoso akonyata. Et pe samela biso. Amen. Gloire à Jésus. Alléluia. C'était vers minuit. C'était vers minuit, bien aimé. Alléluia. Paul na Silas, na kati ya prison. Bakangi bango. Babwaki bango babandi ko kumis, babandi ko bondela. Balabi que il priait et il louait Dieu. Alléluia. Amen. Ko bondela na minuit. Alléluia. Babandi ko bondela. Mais balobi, babandaki ko bondela kakate, il commençait même à louer Dieu. Alléluia. Amen. Bien-aimé, eloko ya liboso tolobaki ezali croire au Seigneur Jésus. Ndimela Yesu. Fungola Yesu motema akota na bomoi na yo atambusa yo. Eloko ya mibale, c'est la prière de minuit. La prière de minuit. Bien-aimé, nakota liso na Bible, okomona ba ere mususu, soko tangi na Mark 11. Na Mark 11. Okuta kuna na Mark 1 verset 35 kuna okukuta kuna lobike Jésus
pendant qu'il faisait noir, pendant très tôt matin, alors très tôt matin, pendant qu'il faisait tout noir, Jésus s'est levé pour aller prier. Bien-aimé, tala lisusu, très tôt matin, ezakpe moko ya malamu, ya kobondela. Bien-aimé, ce qui totali na kati ya, nazolo bakaka, deuxième point na biso ezali, zala na vie de prière. Deuxième point ezali, zala moto ya mabondeli. Ce qui totali na Marc 1 verset 35 kuna, balobaki na Bible zobake, na tongo nyonso Yesu abanaki kolamuka ake na ngomba ake kobondela. Awa Paul bazolakisa biso Paul na Silas na minuit. Bien-aimé, ce qu'otangi Daniel, Bible bien que il priait 3 fois la journée moko. C'est-à-dire que la vie de prière, aux moto na ba prière, moto ya mabondeli, il faut pas qu'on cible pe matin. Na yo ya kobondela. On peut prier sans cesse. Amen, amen. Ça c'est bien. Na circonstance nyonso qui kokomela yo na ngai, il faut to belela kaka Yesu Christ. Amen, amen, amen. Gloire à Jésus. Alléluia, amen. Yango nde bien-aimé ezali deuxième point na biso awa na lecture oyo ezali très efficace que prière na ngai na yo ezali puissance ekolakisa ke soki yo na ngai totelemaka na vie de prière. Alléluia. Vie de prière. Paul na Silas malgré situation ekomelaki bango mena bazaki kobondela babondelaki Bible bien babondelaki na minuit. Totali pe na Bible, tokotanga na Bible kuna na Daniel babike, Daniel il priait 3 fois par jour. Amen, amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. La prière, c'est une force. Et la prière, c'est une puissance. Tangu babandi kobondela. Babi basuka kala kobondela. Peut-être ki kobondela. Ozo prier, parce que prier, c'est parler avec Dieu. Alléluia. La prière, c'est parler avec Dieu, c'est dialoguer avec Dieu. Et ça, c'est solo la nanzambe. Mais quand on compte bonde la ka, tu comptes dans la deuxième, troisième point. Quand on bonde la ka, moko maloba esi la ka. Ce qui maloba esi li, yo kota siko na louange. Alléluia. Kota siko na louange. Comme on allait déjà conduit par Dieu. Troisième point, c'est la louange. Bien-aimé, la louange est puissance. La louange est kitisaka nguya pe. Bien-aimé, na Psaume 22, le verset 4. Wana bandeko boko vérifier kuna. Psaume 22, verset 4. Il siège au milieu des louanges de son peuple Israël. Amen, Bien-aimé amen. dans le Seigneur. Oyebi louange. Ekiko kitisa, babike nzambe akitaka, il siège au milieu, akitisaka nguya na ye, akitaka na nguya na ye, na kati ya bana na nzambe, tangu tozo yembela nzambe, tangu tozo kumisa nzambe na kati ya église, tozo beta maboko, tozo beta ba instrument, tozo yemba, tozo kumisa nzambe, nguya ya nzambe ekitaka, nguya ya nzambe ezokita, Dieu lui-même il descend. Alléluia. Kitaka na nguya na ye. Et puis tango azokita akitaka pona kokangola peuple de Dieu akitaka pona ko arranger ba situation bien aimé ezala makambo ebele to bondela ka omona olembi ozolembi tango yo lembi c'est-à-dire koloba isusu te yo kotaka kana louange kotaka kana adoration bandaka kokumisa nzambe bandaka koyembela nzambe bien aimé ba Bible bina biso ke Paul na silence il priait et il louait Dieu. Amen, amen. Ça, c'est le troisième point. Alléluia. Troisième point, c'est la louange. Premier point, tolobi, croire au Seigneur Jésus-Christ. Ondimela yake azakati na yo. Fungolela ye porta kota kati na yo. Ondimeli o fungolele motema akoti kati na yo. Ça c'est premier point. Deuxième point, ezali la prière. Ezali dialogue. Prière ezaka dialogue mon frère, ma sœur. Prière eza dialogue. Ezali solo ya kosolola na papa na biso. Na koti na chambre. Soto tali na Matthieu chapitre 6 verset 6. Abi kota na chambre na yo. Koti na chambre okangi porte azawana akoyoka yo.
C'est ça la prière. Amen. Comme ici, on a troisième point. Troisième point, c'est louange et adoration. Amen, amen, amen. Troisième point, bien aimé. Bible dit que Paul et Silas, n'ami kakatano bazaki na ngona kati ya prison. Dans ba problème bazaki na ngona kati ya prison. Ba bonde la kinzambe. Ba monike tosuki batsuki ba konti ko na louange et adoration. Aimé, louange et adoration ekitisaka nguya ya nzambe. Amen, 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 amen. Ya psaume 22. Amen, amen, amen. Le verset 4. Il siège au milieu de louanges de son peuple Israël. Alléluia. Même toza yo moko na ndako na yo, même oza na chambre, même oza na douche, même oza wapi ozali kokumisa nzambe, bien aimé, Dieu voit ton cœur. Lokolo kotisa Yesu na motema na yo. Lokolo zaka na muta vie de prière. Lokola okiko bonde lobi metang makambo malobe silaka, otano na louange. Banda ko adorer ka. Amen. Banda ko kumisa ye. Alléluia. Ona Silas babana ko adorer nzambe. Babana ko kumisa nzambe. Après du coup, babi tout à coup eza nini? Eza ba circonstance moko elaka biso o biso me toza ko s'entendre nango te. Tout à coup. Ba problème moko ekomelaka mutu tout à coup. Tout à coup Bible dit que tango ba bondeli basali louange tout à coup boum bamoni ba porte fungwami. Puissance. Porte fungwami, ba prisonnier mususu ba profite ba kimi. Alléluia. Tous les portes prison fungwama ki ba prisonnier ba kimi. Oh bien aimé, et si ka mwana nzambe azalaka, oyandimeli Yesu comme Seigneur et Sauveur, azali pe moko akokobikisa pe bato ebele. Alléluia, alléluia. Mwana nzambe nyonso tozalaka oyo toyebi Yesu Kristo, tozalaka pe mpona kokangola pe bato ebele. Otondimeli Yesu comme son Seigneur et Sauveur, na milie nyonso akomaka apportaka lumière mpona kolongola bato na ténèbre. Alléluia. Amen, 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 amen. Gloire à Jésus. Mutu yandimeli Yesu comme Seigneur et Sauveur, azali moyo akoki kosa aza koapporte lumière tango kaka tout à coup esalami prison efungwami bato babimi baprisonnier mosusu bakimi baprisonnier babimi basoda bamoni moyen te me Paul na Silas bakimaki te. Alléluia. Amen, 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 amen. Gloire à Jésus. Paul na Silas bakimaki te. Bazalaki wana bamoni ke ndenge bato prison efungwami bato bakimikimi basoda batale biso tobebi tokoloba nini bazwa kaka epe bamiboma Paul atangi obosala mabe te obiboma te biso tozali nanu awa tozala bino baye basoda baye baye kofukama liboso ya Paul bandi koyebisa ye tosala nini mpo tobikisama. Tosala nini mpo tobikisama. Bango batomona nanu ke ngambo bazwi baprisonnier nyonso kimi me bato mibale Paul na Silas bakimaki te bayebime mokonzi bandeko tosala nini mpo tobikisama. Paul ayesi bango croire au Seigneur Jésus-Christ, tu seras sauvé, toi et ta famille. Alléluia. Amen, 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 amen. Alors, croire au Seigneur Jésus-Christ, tu seras sauvé, toi et ta famille. Amen, amen, amen. Bandeko wana, basoda wana, bandimelaki Yesu. Soko tali, basoda bandimelaki, malgré situation ekomelaki bango. Bango nde bayebaki, bango nde bakopesa sango malamu, bango nde bakotémoigner makambo bamonaki Yesu asalaki. La présence de Jésus-Christ est là, c'est toujours la lumière. Amen, amen, amen. La lumière chasse le ténèbre. Alléluia. Gloire à Jésus. Paul na Silas, bayebaki ko apporter bango lumière. Oh bien-aimé dans le Seigneur. Et loko mosusu nakoki koyebisa yo, ezali lokola quatrième point. Ezali examiner, méditer la parole de Dieu. Alléluia. Pour comprendre la puissance de Dieu. Tokoyeba ngo soki totangaka Bible. Alléluia. Amen, amen, amen. Ce qui t'entend la Bible, quatrième point, pour que ta prière soit puissante, tu dois méditer la parole de Dieu. Amen.
Josué 1, verset 8. Amen, Et ce amen, livre amen. de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche, médite-les jour et nuit, afin que Alléluia, tu puisses alléluia. réussir dans tout ce que tu dois entreprendre. Bien-aimé, Josué chapitre 1, le verset 8. Amen. Totanga ka Bible. Ndenge tozo solola awa boye na pokwa lelo, bien-aimé. Parce que totangi makambo na kati ya Bible. Amen, amen. Bible ezali modèle na biso ya bakristu oyo tokoyeba kolanda mpe kotosa mpe kobeira yango. Soki tokotambola na liloba ya Nzambe, tokotambola dans la victoire. Amen, amen, amen. Ata baproblème ekokomela biso mpo bakristo mosusu bakanisaka ke lokola tondimeli Yesu baproblème ekomela biso te te tokomi nao na lola te toza nano awa na se. Alléluia. Toza nano awa na se baproblème ekokomela biso me biso baproblème ekikomela biso me tokozalaka balongi. Amen, parce que amen, Yesu amen, aza kati na amen, biso. Alléluia. Alléluia, gloire à Dieu, amen. Paul na Silasi problème ekomelaki bango basalaki fi wana mabe te kutu badelivraki nde fi wana. Alléluia. me lokola ekomeli bango lokola ngambu me kaka Yesu Masiya oyo abengaki bango Yesu Masiya mpe kaka aye kodelivre bango. Amen, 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 gloire à yango na Jésus. mon frère ma sœur mpona koyeba makambo oyo nyonso tangaka Bible. Amen. Tangaka Bible, la lecture de la parole de Dieu, la méditation de la parole de Dieu, jour et nuit. Méditons la parole de Dieu, mon frère, ma sœur. Amen, amen, amen. Méditons la parole C'est de vrai, Dieu. amen. Bien-aimé, ce que tangaka Bible, on peut comprendre très bien comment marcher dans ce monde. Amen. On connaît ce que je peux faire et ce que je ne pourrais pas faire. Alléluia. On connaît bango. C'est question que ozala mutu moko activer na méditation, ozala na appétit ya kotanga Bible. Amen, amen. Bien-aimé, Nzambe aza malamu, hein? Amen, amen. Nzambe mutu moko takoloba ke Nzambe na se na moi awa Nzambe abwaka aboyaka mutu moko te. Nzambe alingi biso nyonso. Alléluia. Apesi biso ba Bible, biso ba oyo tozala ba non-voyants mais tozala ba Bible en braille. Amen, amen, amen. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Natangaka Bible na ngai. Alléluia. Awa jour elekia nazwa kotanga mokanda moko na Nzambe na mokanda ya Proverbe 27. Natangi ka na verset 1. Ndenge eza koloba. Abi Bible ezali eza kopesa biso ba directive ya kobika na se na moi. Pe ya kotambola selon la volonté de Dieu. Amen, amen. Mais totangaka Bible, mu Kristo tangaka Bible. Mu Kristo kozala muto ya kaka koyokaka mokolo kaka dimanche nde oyoki pasteur atei na Bible. Non. Yo pe mo Kristo zonga na ndako banda kotangaka Bible. Verifiaka makomi na Nzambe. Yango nde eleki na nyonso. Alléluia. Alléluia. Amen, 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 amen. Merci Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur. Voilà, bien-aimé. Et là, on a ingaki kolia qui sont 4 points où ils allaient très importants. Amen, amen. Solo oyo ya Paul na Silas. Lisolo oyo esunga yo na ngai. Amen, amen. Amen, amen. Bien-aimé, awa na mokanda ya Proverbe chapitre 27 verset 1 lobi. Ne te félicite pas du lendemain, car tu ne sais pas ce qu'un jour enfantera. Amen, amen. Omoni batu mususu lobi kote lobi na okene lobi na kosala we lobi kuna na kokene lobi na kosala we bible pekisi biso yango. Amen, amen. Mais okoyeba ngo ndenge nini parce que abike oyebi te soki jour moko wana ekobotelo nini. Mais soko otangaka Bible nde okoyeba baprincipe oyo. Okoyeba baprincipe oyo soko otangaka Bible. Amen, amen, amen. Babila biso ke ne te félicite pas pour le lendemain parce que tu ne sais pas qu'un jour peut engendrer un autre jour, une autre situation. Un jour moko pe ki ko engendrer une situation moko ke lobi na la pe akopango pe baby. Mais ce qu'on suit problème na yo, tozoki kana Proverbe 16, le verset 3. Bible lobi na bisoni, Proverbe 16, verset 3, bike présentez tes projets à l'Éternel, il réalisera. Amen, amen, amen. Amataka si
situation na lobby na ke l'hôpital lobby na ke na rendez-vous ke na fandi be lobby na za rendez-vous mo ka musala lobby na ziku tu mukote mo ba bisinga musala bandi ko peta lisolo na bato na ya ko rendez-vous kamata projet no rendez-vous wana présenter yango pa Yesu Masia Yesu yende akweba ko simba mutema ya bato na pote ba fungolo porte ozo pe musala na yo alléluia amen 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 alléluia dans la parole de Dieu tozoyeba ebele pezo pe biso sagesse mes paroles de Dieu eza kotanga Bible ko méditer Bible kotanga ka Bible chaque jour okoza na connaissance okoyeba ko agir selon la volonté de Dieu amen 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 bien-aimé yango nela ingaki na partager na bino lelo la force la puissance de la prière alléluia la prière c'est une puissance qui libère Premier point, il faut croire d'abord au Seigneur Jésus comme ton Seigneur et Sauveur. Amen, amen. Et deuxième point, il faut être un homme ou une femme de prière. Et puis, le troisième point, Zala Mutupe Oyo, à Kota Kanaba, louange, adoration. Bien aimé, maman, papa, Manazo pesa mine exemple mingi ya ba maman. Maman ta ozo lamba biloko na cuisine. Tokoti sa louange. Côté sa louange, ozo balo la soupe, ozo louer Nzambe, ozo ko adorer Nzambe, ozo sala musala na ndako na yo, ozo louer Nzambe. Même na musala soko zala musala, mais moko louer Nzambe na motema na yo. Amen, alléluia. Amen, amen, amen. Alléluia. Oko louer Nzambe na motema na yo. Amen. Oko louer Nzambe na motema na yo. Na nzela ozo tambula, ozo na mo louange kati na yo. Ozo ko adorer Nzambe na biloko ozo mona Nzambe. Na mona ndenge bato bazota. Nzambe merci. Na mona mokilo na ba malilo Nzambe na peso ka merci. Nzambe merci ba ne Jésus. Oh Nzambe kuma. Ozo lo ba mona motema na. Ça c'est okomona que partout yo ko tambula. Yesu akozala yo toujours. Amen, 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 amen. Toujours accompagné. Yesu accompagné yo parce que tout le temps ozo belela ye. Alléluia. Ça c'est prier sans. Yamona troisième point nabiso ezalaki que louange et adoration. Quatrième point nabiso ezali que oyeba ko méditer la parole de Dieu. Méditons la parole de Dieu. Okristo lingokola. Faut méditer ka liloba Nzambe dans la Bible. Voilà, bien-aimé dans le Seigneur. Pour que prière yangana yo ezala puissant. Prière yangana yo ezala puissant. 4 points oyo développer yango na vie na biso. Amen, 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 amen. Et samba kosala biso ya kokamwa tikankolo apambola ba bien-aimé na nga nyonso epai nyonso bozali kolo Yesu Masia akanisela bino a fortifier bino na ba 4 points oyo oyo soto partager na poko lelo. Amen. Ezali que la prière c'est une puissance qui libère. Et Dieu vous bénisse tous au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen, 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 amen. Vraiment, toza béni, balingami, balandi. Il y a une mission, le neuf d'esprit partout, pour tozwami, tozalaki live, nanzela Facebook, et tozalaki en direct, na papa nabiso évangéliste Silas, na WhatsApp, tozalaki connecté na Facebook, bandeko bolandi biso. Message est commis, nayebi ke moko na moko na lisunga molimo santo azui par oyaye. Akoyoka eza elengi mingi, mais ko mettre en pratique ya nzamba zo senga biso. To mettre maloba en pratique, ezali pona bien na biso. Tango nzamba tindaka maloba na ye tout d'abord ezali pona bolamu na yo, bolamu na ngai otoyoki. Tango toyoki tout en pratique, to obéir mongongo na nzambe. Papa na biso évangéliste Silas azalaki kaka instrument azalaki nzela oyo nzamba tie maloba na ye maloba ezali ye moko nzamba personne na lisunga molimo santo mpona redresser biso mpona corriger biso mpona kozongisa biso na nzela afin ke tobunga te yango wana bandeko topriera pampamba te priere frère ezala accompagné na lisungi ya molimo santo epe prière tant tozotanga maloba na Nzambe tokozwa inspiration mingi na nzela ya parole de Dieu pour na prière nous efficace tomoni Paul na Silas bazalaki ba moko oyo
bayebaki maloba na nzambe tout d'abord bazalaki bato ya koméditer parole ya nzambe jour et nuit. Alors tango bakomaki na moment moko très difficile bakangaki minoko to bayeke loko totanga makomi na nzambe abike louange adoration yango place nzambe ashejaka tika tomvoke présence na ye na kati na louange adoration tomoni ke nzambe akiteke ya kosheshe parmi na bango mpe bamiracle eseopere. Paul na Silas bazalaki bato lokola biso bazalaki baestrate bazalaki na espace te me bazalaki na mabele oyo toniataka baliaka mpe biloko toliaka yango wana batika baemprinte bango na bible mpona koenseigne biso totikali maloba etikali ezalaka na le passé ntango Paul na Silas bazalaki en vie mais lelo baza susu te misala na bango ezotémoigne makambo ya minene basalaki na moi na se mais lelo etikali mpona biso faut tozongo na le présent maloba eza na le présent balobili yo na nga balobili biso tobangaka te likambo nyonso ya monene ndenge nini epai ya Yesu ezalaka moke epai Yesu likambo monene ezalaka te abike rien n'est impossible epai na celui qui croit batangi biso le 4 points essentiels pour la prière nous c'est efficace la force de la prière prière est puissant et moi bandeko na nzambe pambola biso ceux qui toza bata prière tout d'abord faut tozala bato ya méditer parole de Dieu on a quatre la parole tant on prier l'inspiration nous avons de personnes d'inspiration le wa boy sala boy on a prié comme pas nangai dans le Saint-Esprit amen hein? Nzamba pambola biso bandeko tango na biso esili tozalaki na mumbo na nzambe évangéliste Silas ya vandaka na mboka na Belgique mais tozalaki na ye elongo mpona kokabola sangola me eza mokolo ya liboso mpe asuka te toyebi ke avec l'aide de Saint-Esprit akozongela biso lisusu mpo aza na dépôt na ntuka fo biso mpe tozwa part na biso yango wana tokobengisa esu mokolo mosusu akopartage maloba nzambe ya lisunga molimo santo nzambe apambola bandeko nyonso tozalaki live na Facebook wana na mokuse nazo kopesa bambote epai ya ndeko na biso Eveline Fundu soda na Yesu Masia mama Eveline Fundu kola apambola libota nyonso Fundu apambola bino nyonso bazalaki na l'ombre se présenter mais tozomona bozalaki nzambe apambola bino topamboli mpe mwana biso oyo akomini biso bachapitre biblique Martina Martin Nsita kolo apambola yaya esika ezwami yo kolo amona yo apambola bandeko nyonso bakabuli na bagroupe na Facebook oyo bapartage bosali mpe part na kati na elanga na nkolo lelo tosuki awa mais nzambe aza na biso elongo soki esekulisa mizongo te lelo tokokutana susu jeudi tokokutana su dimanche mpe tokokutana lisusu alleluya vraiment natiki maloba na mombo na nzambe évangéliste Silas aclôturer moma oyo kitoko tolie maloba na nzambe na prière mpona tokabwana mpona moma oyo akambi biso na prière mpona kokabwana. Oui, l'Éternel Dieu Tout-Puissant, notre Père qui est dans le ciel, nous te disons merci papa pour te yonde au sangisaka biso bananayo au sangisaka biso d'une manière d'une autre aux autres sangisaka biso parce que Dieu n'est pas seulement Dieu de près tu es aussi Nzambe oyo ya musika oyo pe apambola kana musika Yahweh merci pour la kopambola biso na bandeko merci pour la maloba na yo oyo lesi biso na poko ya lelo Nzambe na nga na bomoi tikete liloboto yoki ekota na mi âme esprit corps na biso esala misala molimo no mosanto asunga ngai pe bandeko na ngai nyonso oyo biso baso toyoki tikete nkolo lilobo toyoki Saint Esprit apia biso bwanya ya kometre yango pe na pratique tika nkembo lokumu ezonga sepai na yo pambola mosali na yo na libota na ye mobimba pambola pe bandeko nyonso bakoti memba oyo bakoyoka na ata na sima pambola pe bango tika molimo no mosanto aumela kati na biso afortifie biso tango nyonso makila ya Yesu Masia ezinga bomoi na biso ezinga bandako na biso ezala bilembo elembo na bandako na biso pe na basheme na biso nyonso totiki pe mokolo ya ba jeudi pe ya ba dimanche mususu pe na mikolo nyonso etikali entre tes saintes mains bangola biso banso na sengi wana na kombo ya Jésus Christ de Nazareth oyo azali Seigneur Sauveur na biso tolobi amen. Amen. Tolobi bye bye à la prochaine fois.